89. Oui, alors, Moutouazo Ben a déjà appelé Sokota. Oui, alors. Oui, bonjour ma sœur, comment on a nos Bengibiso Wapi? Oui, maman Jilika Bongo na Solanda yo loba likamwezo tungisa bongo ina yo. Merci beaucoup, maman yoka ngai. Wane zama seki. Mobali wana mwasi na yo, mobali na yo mwasi wana simbeli ekisite. Eza buzoba na yo. Bino soki mobali abali ya bimisi mbongo, okomi komone lokola nie eloko pambela go ezanga tina. Tika kene kolana na ibasi ya libana ngakutu na félicité ye. Asa mobali malamu. Papa, landete basi 10. Baza nyoso ya yo. Po mwasi baza na boto cité. Allez, tata téléphone, tata. Na sakola kana minito yo. Na tika tante. Li sakoli sopana. Na tiko tak. Na tiko oui. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, c'est bien, oh. Chérie, tu sais quoi? Ouais, bébé. Une vie sans toi ne vaut pas la peine d'être vécue. Wow. Tu es l'artisan de mon bonheur. Je t'aime. Tu es la mer que je m'irai naviguer tous les jours de ma vie. Et sache... Allô? Allô, chérie? Allô? Allô? Madame. Allô? S'il vous plaît. Allô? Tu es très belle, madame. Merci. Réponds ta femme au téléphone. Non, madame. Allô? Ce n'est pas ma femme. C'est ma sœur. Ah bon? C'est pas la peine d'être infidèle. Si tu veux que ta femme devienne comme moi, un seul secret. Dulcie Cosmétique. Dulcie quoi? Dulcie Cosmétique. Dulcie Cosmétique, leader de produits 100% naturels. Dulcie crème pour le visage, enrichi au collagène. Pour l'utiliser, il faut appliquer toute la gamme. C'est laver avec le gel de douche et le savon. Après le bain, appliquez la crème dans le corps et surtout dans les parties affectées. Dulcie crème pour le visage, enrichi au collagène. Anti-âge, améliore l'élasticité de la peau, lutte contre le ride et autres effets du vieillissement. Voici les résultats après 2 semaines. Dulcie, crème pour le visage. C'est ma femme, hein? Je sais que c'est ta femme. Donc, maman là-bas. Monsieur. Oui. C'est ma femme, hein? Oh. Donc, maman là-bas. Oh. Chérie, tu sais que tu es belle. Merci, Dulcie Cosmétique. Enrichi au collagène. Pour avoir un bon teint comme moi, Karine Pala, un seul secret. C'est Dulcie Cosmétique. Dulcie Cosmétique en vente partout en RDC. Dulcie est une gamme cosmétique afin que l'humanité entière en tire profit. Dulcie. Mbote mingi na bandeko nyonso bozolanda biso bisika bizwa mibino na tango oyo. Eza moko oya bino bolingaka mingi pasteur Lite ya Kanda. Toyaka place ya boye pamba te soki omoni biso toye bisika boye seke likambo ezali. Merci na équipe technique nyonso ya télévision La Voix du Peuple. Oye zo kambama epa ya bossi tope moto monene oya lingaka batu mingi Vincent Chilusi. Tata na biso ya likolo apambola bino bisika nyonso biswami bino. Toyaka ba place ya boye pamba te soki omoni biso toye bisika boye. C'est que pemande mutu esangisi biso toya kokoma bisika oyo. Eza na batu ebele bakoti mabele na tango yo. Ah, ngana lelaka makasi na solo ba bien. Basi kitoko. Ah, Jeannette Bombole. Nanya leki Jeannette Bombole na mboka o Congo. Atako toyeba na kate. Mais tala pembe ya Jeannette Bombole. Liwa ebanga yete. Ah, famille Ada Bombole. Bokota likambo yo. Botalela nga likambo yo. Pembe bate la kate. Munene bate la kate.
muki ebatelaka te mais mutu abatelaka biso bobele ntango nyonso eza bobele nzambe. Nazo souhaité bino nyonso bozolandanga esika boza ba meilleure vie. Na souhaité meilleure vie na mutu mbongo ebele. Patrick de Panama Boyimbo papa na China kuna na Paris. Meilleure vie na Fanny Mbombo mère double na Paris moninga ya Kervin Kambashi. Meilleure vie na Zoua Arlette. Arlette Zoua. Dieu donné moya kuna na Italie meilleure vie na yo. Meilleur venu à Bibi boucle d'or kingo mwambe. Moi na oya zalaki dans c'est pas ya keste. Na so se plananda so mikolo ya zobine langa pakola yefwengi. Tata pambola yo sikozali. Na zo loba bien. Oya koyoka tenga ne peto koyoka na te. O moninga na nzela ko pesa ngambo tete na zo loba bien. Bosana nga ningo bosana libela mama bota yo. Boniko e komini nyango. Trouble moko kotina minute on na mboka. On a ko papolo na ngopenza batu bien surtout l'église. Na ko bete batolo lengo na papolo na nyatio na kwesio okota to hôpital. Lelo toza en direct awa na la voix du peuple. Et pas ya Vincent Chilusi. Toza awa en direct. Makambo tozo sala awa eza en direct. Lelo nazo sakola tikotak. Et sika nyoso yoko zala. Problème nyoso za nango. Benganga na numéro o ba afficher awa liboso. 089 78 37 29. Tala buso bezo le kanamboka. Tangu na banaki koloba pona bango. Bobenga kinga mutu alukuta. Bobenga kinga muyibi. Lelo yo to confirmer basala ba boutique. Basala ba boutique. Oh ngana zoka mo likambo yo. Na ba musicien ngana bino to kosuka mabe. Moko kanisa kina koyeba te. Mena landeli ye malembe na kangiye na maboko. Oh! Mosani Nzambe. Voici l'homme. Papa Nabiso François, voici l'homme. Église na yesa na kalembe. Tala mokili oyo papa. Okoko pesa kofi nzembu. Ayembe la yo kalembe. Oh! Mboko yo. Tokeyi wapi kalembe. Album oya bimi oya nyatakas. Papa opesi kofi nzembu ayemba nzembu ya kalembe lokola a église na yezalaka na kalembe tena buso ba we koti na mboka ngabi lokwa bongo papa to kobeta na makofi mabebo kokamwa boniko e komini nyango bokanisa kina koyeba te menga moko na yebi yango pe na timbeli bino na kangi bino na maboko na solo ba bien moko abenginga na telefone azoyebisanga alo papa yo somo na te basango babimi na nzela yo ko bimate oh mboko eza na makambo ebele te na ko bima na bimate pona nini yaya nazo kosa yo biso nde ba chrétien toza ba bola tozala kana eloko te miyibi ya pama tosala ba boutique pona kolia pepe congolais mbungu basango baza bato balala kanzala te baza na mbongo baza na mapango baza na bamituka baza na ba vie ya bien soki omoni sango atomboki pona vie na nga mobola yo na bofingo na be boniko benga na 089 78 37 29 na ko sakolela yo kaka ndenge ozolanda nga awa nazo sakola tikotaki problème nyonso za nango nazoloba bien yaya kobuka na te bayanke bazoloba abuka na daya oh ekomi nini yango yo ningo lakisanga nini yo mutu ambongo munene pembe lolendo ekosa yo te kaka ndenge bozopesa bambongo bayembela bino banzembu bapele bandi deja kokota bapele bandi kokota oui allô bonjour bien-aimé dans le Seigneur papa pousse la caméra oui papa comment nani ah frère Jean-William Yaba loba na zoyo kayo ah babenga kope mingi minyo garçon loba na zoyo kayo oui et telemaka lisusu te nza tone ya mobile ezalaki na problème nini po ebanda kotelema lisusu te
Merci beaucoup. Naningi na sambela pona yo mena ko ebisa yo boye. Nzoto na yo soki ezotelemate po yo monaki yango commerce ya kosakanela bana batu ya basi na ko violer. Kaka ningi na zolo baboye na ko telemisa yango te. Na telemisa yango po yo kene kosakanela lisusu bana batu ya basi muyibi. Ale kata. Kata telefone ko beto pamba. Kata na ko panza telefone likolo na yo. Kata. Kata na ebisi yo. Na bi kata na ko panza telefone likolo na yo. Na fingo mabe. Kata. Kata na fingo mabe. Kata na ebisi yo. Boniko. Kata téléphone. Bino bozo sakana na peuple congolais makasi hein. Benga na 089 78 37 29. Nako sakola pona peuple congolais nyoso so andanga na lobi benga. Boni boyeko na solo ba bien. Ba musicien boyo kanga bien. Bino batu bokota ka ba studio pona ko beta banzembu ko yemba. Boyembela ki enzembu afana na kiti. Ngonge koki bozonga lisusu studio boye manzembu atelema na kiti. Boniko yo ni ngola kisanga nini boni nako papola na ba inosa boko kamwa boniko mbeleza pinga mukuna banana ko kata kingo makile tangi tangu na ko simbo ko regretter benga na 089 oui alors mutozo benga déjà appelé Sokota oui alors oui bonjour ma sœur kombo na no bengi biso wapi oui maman Jilika bongo na solanda yo loba likambo ezo tungisa bomo na yo. Merci beaucoup mama yoka ngai wana eza maseki mobali wana mwasi na yo mobali na yo mwasi wana simbeli ekisite eza buzoba na yo bino soki mobali abali yo abimisi mbongo okomi komone lokola nie eloko pambela ko ezanga tina tika kene kolanda na ebasi ya libanda nga kutu na félicité ye asa mobali malamu papa landete basi 10 basa nyoso ya yo po mwasi baza na botosite allez kata téléphone tata benga na 089 78 37 29 nako yamba yo pe na koloba makambo nyonso ezotungisa bomo na yo likambo oyo nyonso ezopesa yo pasi ngai na koyebisa yo oyo ezotungisa bomo na yo boniko ekomi nini yango tambola na kobanga nzambe benge esika ozali oui baapele ezocontinue toujours kokota mpona bolingo nzambe oui alors papa komona no bengi biso wapi oui bonjour maman oui maman nada qui soit pas la ceux qui soit pile na zoyo kayo oui merci nazo tuna boy nada oya benge za nada oya pede yo nada oya pede liboma na yo nalobi liboma na yo boni boyeko yo ni ngosakana na ngai mobali azalaka na posa mwasi boni yo mobali okeno zala na posa ya mibali kizengi zoba yo na olobelo mabe kata na bi kata téléphone benge sika yo zali ozana libanda mboka na France na Europe na États-Unis partout na Brazzaville na sana posa appeli na yo na osakola kana minute yo na otika tante li sakoli esopana na na tikotak na na tiko oui na na tikotak kana na zaboye benga na plus de 143 89 78 37 29 numéro est affiché wana ate monsieur Sili mais benga ngai merci une équipe technique il y a la voix du peuple tous en direct il y a la voix du peuple awa et pas une fait ça Chilusi il y a so kamba télévision monene tous awa en direct bien aimé dans les seigneurs ko bukanate ba yanke basolo ba abukana daya benga na 089 oh bien aimé dans les seigneurs na so mona ba message zo kota makasi mais ba message lelo na kotanga to oneza busoba komela mobali na yo komela mwasi na yo bokoma na bino ana za na posa ya appel o bengi na lobi likamnyo sizo tungisa yo yaya tena likamwe uti ko kutanela nga ya pasi likamwa pasi na uti ko kutana nango bien aimé dans les seigneurs maye kotelinga na ndaku
na bengi l'État. L'État est côté de l'angali kambo et maïe côté l'ingana ku l'État betinga kara. Et l'équipe sima mikolo. Mbula moko ya makase baniko bete zo kwa isa mabundu ya minene bangolo. Yaya miniti ya kotanga na sutuka la police a kiti a braqué nga arme. Na sutuka la police FARDC ba kiti ba braqué nga arme. Yaya ba lokota mbisi nyoso nga na tikala ko zwata morso moko te. Oh! Mboko yo to keyi wapi? Nga mbisi nyoso ekenda ngai, mbisi nyoso ekenda. Bangolo ekeyi, mabundu ekeyi. Mete munda kwe buka na kingai. Na benga ki l'État. L'État tele nga likambo. L'État yakite. Na poteni na tonginda kunanga moko. Mena sutra boye. Mbula mikole uti koleka. Mbula mususu ebeti. Na tela boye. Bamonga tezokoya. Bangolo ezokoya. Mabundu ezokoya. L'État tini FARDC. Atini la police. Bagarde présidentielle. Bakiti bazwanga mbisi nyoso na lupango bakena nango. Siko toko suka wapi. Oh mboko yotoke wapi. Oui, bien aimé benge siko zali. Benga bona solution na yo. Nazota la solution nyoso. Yaka ya mboka nazotala. Oh mutu mbongo azolanda ngai na minito yo. Patrick Depa na maboyimbo papa na China na Paris. Azolanda ngai na koseka nyoso esika zali pona lokumu tata. Na lobi benga ko buka na teba yanke bazolo babuka na daya. Yaya c'est très important ozwa miyano na vina yo. Numéro eza affiché wana na se. Benga ko komelanga message te. Soki message benga mwasi na yo. Benga mobali tindela mwasi na yo ba message. Tindela mobali na yo. Aweza message te aweza appel ozo zwa tikotak. Merci appel les okota. Oui, alors bien aimé dans le Seigneur, obengi bisona ni kombo nani? Oui, patikilo kwa oza wapi obengi biso wapi lobali kamuna yo? Akei. Yeba ko somba crédit. Bozana ba crédit amike mais souci ka ko benga. Obenga pona lobela yo ni. Tozana église les peuples d'abord. Oh, akei lisusu. Akei. Benga siko zali. Benga toko yamba yo na 080. Oh, Jésus de Nias, le padre, l'impérateur de la rumba congoliano. Benga siko zali. Munyoso. Allô? Oui, bonjour. Ndeko bengi biso wapi kombo nani? Oui, Patrick Iloko anazoyo kayo. Likambo esbengeleza nini? Bandela papa na yo kisoki mama na yo ki bien te bandela. Mobali na yo metke Patrick Ngoma aboyi yo. Yo komi na posa to lingana ngana yo. Patrick Iloko oya PD. Liboma na yo. Na lobi bien liboma na yo. Liboma na yo na zo ebisa yo. Buso banini wana yo zo salisa ngai. Bien aimé dans le Seigneur. Kata. Na lobi kata peli wana buso bozo kotsanga. Kata peli. Oh nini nga na somona na lobi kata ko na ko lobelo mabe pa moningi na finga na miso ya télévision libota na nzambe baka mo ndenge na fingi kata libota na nzambe oye komi nini boye nga na fandi a pona côté libota na nzambe na ba PD bazo sepela na nga oye esprit démoniaque te na nzoto na ngai boke ne ko sepela nga na otokoma mwasi na mobali yo mobali nga pe mobali elengi nini yonga na koyoka sentiment nini yonga na koyoka keba na yo frère keba na yo ko sakana nga te Patrick Iloko na ko bima na télévision na ko papolo na miso mama na obima ta makila na solo boniko et comme nini yango bien aimé dans le Seigneur na lobi benga na 089 78 37 29 meilleur vœu na Jésus nazo kamo nazo benga nazo tanga kombo Jésus mais na téléphone na ngezo sonner ya famille. Ah, na pesa yepe kaka. Ipopa. Meilleur vœu.
mbula sika malamu meilleur ve na bino nyonso bozolanda biso esika bozali bien aimé benga na osukisaka na appel moko kasi ekuti ozwa grâce na yo kane ekozwa te Jésus de Nuance le padre frère Gola moto ayambo meilleur ve na yo likambo nazoka mwa moto ambongo ebele ya mbongo na maboko na ye ngana tie kaka loboko bo nazosenga yo sana ngopesa ngai depana ma Patrick Boyimbo papa na China kuna na Paris awa ngama yekotela kinga na ndaku mbule betaki ya makasi bien aimé dans le Seigneur bolanda koloba na nga te soki bolandi bakanda na ngai na ko kufa mobola pamba bien aimé dans le Seigneur esiko zolanda ngai ozana France ozana Paris ozana partout ya ngama yekotela kinga na ndaku na se ekozinda na minute oyo nazotelengana bozotikanga pona nini numéro na ngai ezali 089 78 37 29 benga ate ya muki osana ngo kokanga motema te na kopambola esiko ozali Bibiche boucle d'or Kingo Mwambe boucle d'or mwana oyo abane kobine pa ya Kester Fumumpa Kester nazo sepela na dansi mwana azobina mikolo mwana ya mwasi Bibiche pakola yefuenge Bibiche watokoti mula sika pona kosukisa yo kuluna tika kikuluna yo pede tika kipede nazo shite yo muyibi tika muyibi kokata peuple congolais licheti pona ni ozo kata basaba ndeko na yo nga soki na yo ki mutu moko akati ndeko na ngai to akati peuple congolais licheti nakoma te na soki na komi na ko panzo mutu na libango ko kamwa boni boyeko bongo na motema na yo bongo la motema bien aimé tokoti mbula sika tokota na makambo ya sika bana basi basana busoba makasi papa tokoti mbula sika mabeni yoso ya kala etikala na 2017 mais abandiango lisusu na 2018 muyibi soba keba na yo Zoua Arlette na Paris moi c'est kitoko Mbombo Fanny mère double mère na Paris Kervin Kambaji na Paris Dieu donné Moya na Italie Dieu donné na Italie Jimmy Komoda na kati États-Unis Tati Bongoy Tati na Washington Depa na ma Patrick Oyimbo papa na China kotika ngaite soko tikinge za passe papa na China na Paris Bibiche na Lyon boucle d'or Kingo Mwambe na Lyon des fils Masevo kenda wapi jeune millionnaire tour du monde appellation bien contrôlée na Londres kenda wapi liebo futi la matita mboa sola mboa kombo na yo lali awa na kini lali wapi ya mbongo ngwe sili to likambu nini yaka kosonga ko liebo matita sola mboa merci l'équipe technique nyonso ya la voix du peuple tozalaki en direct na libota na Nzambe na pesi merci na oya pesa kanga lisusu pouvoir pe makasi ya koloba boye liboso na bino ya ntando ike Vincent Chiluzi azalaki na sima ya caméra sérieux Parous esayo mobali ya sérieux azalaki na sima na biso pona mituna to pe ba question benga na plus 243 89 78 37 29 osana parti politique na yo osana entreprise na yo osana musala moko salaka osana posa to bana kolobela yango na émission na biso appel tikotaki yaya benganga na 089 78 37 29 na kokota na entreprise na opona kolobela ta parti politique na yo foto lobela yango eza ya yo kombo nyonso kopesa eza ya yo to kolobela ngo yo nani ko telemela ye otinela yeba sona na parti politique na ye te mutu nyonso sala parti politique na soutenir ye te na soutenir yo kata papa yo moto swingo lu ya koyoka nzembo yo 2018 pesa melio rite tambwe soa josu luwa suneli na luwa sumoya dobinela yesu simbanga Jésus simbanga nkolo simbanga papa simbanga Jehova simbanga na kwate papa ngana kwate Psalm 139 10 banguna basanga
ndako bafandelinga na kobala te. Simbanga papa, simbanga jova, simbanga kole, simbanga yaya. Simbanga na koya te, papanga na koya te. Banguna basangani liboke po babomanga. Baninga bazobalanga na zobala te. Baninga babotanga na zobota te. Baninga bazobikanga na zobika te. Babela Yesue, babela Yesue, babela Yesue, babela Yesue, babela Yesu bakoma na mbongo, babela Yesue, babela Yesu bazwami kanda, babela Yesue. Ale tango bakomi na mbongo, bazini kanda, bakimi Yesu yo. Bawanga ni Yesu yo. Luc 17, 11 à 19. Banimi entere. Okotikala na sonie. Babela Yesue, babela Yesue. Babela Yesue, babela Yesue. Kaka moko nde mutu azongaki. Alingaka bao bazongelaka ye. Babela Yesu, babota mapasa, babela Yesue. Ale tango baki nyonso, baboti mapasa, bakimi Yesu yo. Bawanga ni Yesu yo. Oyo bazongelaka ye. Eboko mibato ya mabaye. Ebo ya kinetere. Otekala na sonie. Azali bolingo. Alingaka oyo bayaka epana ye. Kumama na yo nzambe ya Pasteur Jires Ngandu, Église des Soleils de Gloire. Ale kala mingi te, kala mingi te, kala mingi te. Kala mingi te, mingi te, mingi te. Toko kaka yaya na sakala. Bando kinyoso bombesa na kolia bato desambre. Oliote evangile te yimbongwe. Toko bandimi batongaka basali ya nzambe. Pasteur Augustin Mbona, nzambe abona yo na bolingo za kono mabota. Jani Luwasu, aboya epana nkolo aza malamu. Atoka mbeli. Like 8 17 bisi biso onyoso ya mabe ya molili ekobima na poasa. Kala mingi te, kala mingi te, kala mingi te. Frere boyaka koshinda basere na kati eglize. Akaba nyonso bokoma na bino basali ya Nzambe. Boyiba profete babakolaka basere mafute. Isaac Luwasu, nzambe akofuta yo na drumo betelie. Bilengi na kati na nkolo. Kobinela Yesu elengi na kati na nkolo. Kozala mwana elengi na kati na nkolo. Kosalela Yesu elengi na kati na nkolo. Kobinela Yesu elengi na kati na nkolo. Yo! Ndego! Yaka! Yaga! Yo! Ndego! Yaka! Lorine Okongo. Yo! Ndego! Yaga! Narite Kupa. Yo! Ndego! Yaga! Mapela Jimbongo. Papa, mama, boya. Bakoko boya topina bilengi. Eze elengi komona bakoko lokola nisuka mona bakoko. Oye komitango ya famille Luwasu. Bilengi na kati na nkolo. Okoma koko elengi na kati na nkolo. Yo! Ndeko! Yaga! Otie Luwasu, tombola bendele tokota na 2018 avec gloire. Allez, benda, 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 benda,
kitoko boyeko eza kitoko tobandela papa ngai na banda koyemba obanda koyemba eza mabe te koyembela nzambe mwana na te papa miziki o te miziki wana miziki nini lisusu kasi miziki obaliaka bato te o bazalaka ebele wana baliaka bato miziki abutu ya mbotomboto o baliaka bango na bango te vienga dios mwana nzambe alobaka bongo te tobenda bango kati na kolo po soki moko abongwani na lole eza feti tobenda bango na kati na kolo eza bien petit loko bimisi bango na mpoasa ale soko na benda bango di benda bakuluna bakoma kosalela nzambe toteya banganga bakoma mpe kosalela nzambe tosengi bakristu batika badoktrine na pamba ndeko benda Mama Pasteur Kaiba Geneviève de l'église de Metepe na Ngiringiri. Zamba pambola yo.